nana biso yo biso nyoso na Free TV ane basango ya solo biso nyoso na Free TV toko beleli biso nyoso na Free TV Free TV caprice ya boss Jerusalem motema Marjela Marjela Manuela awande banuze ya solo Ba papa na ba mama to kende Bota la chene na biso yo Biso nyoso na Free TV Ane ba sango ya solo Biso nyoso na Free TV Tomina ma mwoye kome na mwana ye Naina yo to kukupa ilongo Naina yo to sene na mwoto na lakumate Kwewe kone kwe ye Nesika to uti, nesika to kori leno Salut mes chers abonnés et big salutations à tous les warriors qui me suivent sur Free TV Caprice de Jerison. Continuez toujours de vous abonner, c'est la meilleure manière de soutenir ma chaîne et je vous en serai reconnaissant. Toujours Balobi solo là bas solo là yo. Et là je vois bébé Rachid Kila des lèvres sensuelles, bonne guérison. Mireille Soumarouga Argovia de longues jambes. Zulu Mogroso TV en direct de Basel Sierra Moto. Ouais, et pourquoi pas Fifi la douceur, Bundesliga, maman sociale. Nazuri Pena Moni Paola, taille acoustique, maman na Keliane. Et Kuna na Berne, capitale ya Suisse, na Moni Bongo Dona Jou. Maman ya Julia Georges, la grande dame de Colmar. Ouais, Bandeko, flash, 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 flash. L'histoire de Lozani. Bandeko, Yaminene et Koi. Ya minene ekwe li fere gola, shetan. Boutu na ngayi nini. Tokomi alave ya konser ebetama. Me fere azana kouvre gazon te. Se grave. Moto ya mayele akotika lakaka moto ya mayele. Pe zoba akotika lakaka zoba. Nalina loba nini. Apre konser ya fali ipupa na stade martyr. Fali atika couvre gazon na ye à la portée de tous les artistes et musiciens oyo akobeta na stade de martyr à Louis. Mais tomona fere gola na lora tendance basala excursion na Dubaï. Peba annonça mokilike basombi couvre gazon. Awele laki kosala ambiance Mbongo esili atikali kaka na mbongo ya kosomba bash. Pona fere akanisaki bash na couvre gazon ezande loko moko. Lokola tozolo baboyi ba responsable ya stade des martyrs baboyi fere atia public na ye na pelouse. Alors, il y a certaines conditions qui se posent. Soit
azonga Dubaï na lora tendance kosomba couvre gazon ou bien aloué yafali. Soit abeta concert sans public na pelouse. Alors, il y a aussi une troisième possibilité. Faire atta public na yé na pelouse, bongo afuta ba amande après concert. Est-ce que c'est possible? Tel est prix qui croyait prendre. Donc, moi flash toza nango yango wana. Alors, bon moni bandeko, isika tokomi. Fali po andima. Ko faire louer couvre gazon na ye et pas à faire. Ezo senga botia fali na mabondeli. Est-ce que ko simba? Bande ko bomone sika tokomi. Faire po na ye fali azali concurrenté. Po azala pe concurrent li susuté. Mais e koma haine e koma ennemi. Faire gola à Dwaga Fali le gola ennemi. Tango moninga, ce qui azali moninga artiste, alobi ke couvre gazon pona batu tout, oyo bako beta sans exception, oyo bako beta stade martyr, ba loui. Tout mona ki héritier, alouaki. Kwa ke mwa koko se zala ki, mais héritier, alouaki, cash gazon, ya Fali ipupa. Ça n'a pas causé de problème. Donc, héritier a l'air de démontrer que Fali aza ennemi na yete. Alors, faire répondre à Rolagisa 1, Fali aza ennemi, et de 2, aza na mbongo pe koleka Fali. Alors, il s'est tapé le luxe, ya okene kosomba, couvre gazon na yemoko. Mais, mouta oka na nzamba kosukisa, mouta ma beso zara makasi ba, oke ko kweya na bash. Croyant que bash na couvre gazon eza yeloko moko. Bandeko, bon moni esika tokomi, bon moni esika motema mabe ememi mutu. Donc, yakoloba mingi mingi ezati, bo boule bino moko. A mon avis, fere na lora tendance ba zonga kaka lisusu kuna na Dubaï, ba ke niko somba couvre gazon. Parce que baza ba millionnaire, baza na mbongo na bango, ba osala AR, aller-retour, donc Dubaï, Kinshasa, Dubaï. So Kinshasa, Dubaï, Kinshasa. Ba yeli biso couvre gazon po concert eza lobby. Alors point d'interrogation, eza possible? Check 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 check. Bomoni esika to komi lelo. Alors Tony Nomozino ko kamate yo garde-robe ya Zurich ya Chalamama. Histoire ne ezali boye. Didier Yoka Diderot ya Joel Poba, Bernebert. JP Makoma de Winterthur, toujours meilleur. Pedro Massia France, la force Kamite. Ba salam na yo yango wana. Big Ansumbu, Libanais de Bien. Pedro Kassani, frère en Christ, Canto de Vaud. Nanswa Wina Siloé, Nakati à Lausanne, femme sage. Flor Eyamba de Zurich, mon conseiller. Big salutation. Et pour ta tête, frérot, fais un tour à Zurich, chez Flori, salon de coiffure homme, passage obligé. Sans pourtant oublier Adi Yando, Yando Adi, Adi Bio, petite sœur à moto. Allez, check. Je te dis une aventure, et de moi, mes enfants.